Azali Nzambe. Nzambe, y'ozali Nzambe na nga. Nzambe, y'ozali mosungi na ngai. Naye kokumamela yo Nzambe. Lokumu nkembo na yo. Nzambe y'ozali Nzambe na ngai Nzambe y'ozali mosungi na ngai. Kasi Yawe atiaki mabe na biso nyonso na nzoto na ye. Tala bapasi Nkolo amonela biso. Amitikaki banyokola ye. Afungolaki ata monoko na ye te. Atikaki kofungola monoko te. Lokola mwana meme oyo balingi, ba, balingi koboma. Lokola meme oyo bazali kolongola bapwale ya kosalela bilamba. Balobi balongolaki ye na mokili. Azwaki etumbu mpo na masumu ya bato na ye. Azwi masu, a, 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 etumbu na ye azwaki yango mpo na mabe na biso, mpo abikisa biso. Bakundaki Yesu esika moko na bato mabe oyo batondi na bomengo. Oyoki yango eh? Bomengo oyo bozokufela lelo nayoki koloba na bino, ata oza na bomengo ya ndenge nini, ndeko na ngai, eza vanite de vanite, ekosala eloko te. Zongela Nzambe na bomoi, luka elongi na Nkolo Yesu, sambela Nzambe, sala bolamu. Kotia mbongo no liboso te, tia na Nzambe liboso. Bomengo eza na ntina te, mpo mokili oyo ezali ya Nzambe, eza ya yo te. Ata oza na bamilio na bamilliard na kati na ndako to na babanke, eza lokuta. Bandingami basali na Nzambe oyo bazali konyokola bana na Nzambe, bazali konyokola bana na Nzambe, yaka na mabonza, yaka boye, yaka boye, me ntango azwi yango eza ya ye moko, ya libota na ye. Bokosala mosala ya punda na mokolo ya suka, bokozwa etumbu na bino. Nzambe na nguya, bandeko na ngai ya bolingo en Christ, na ye lisusu lelo mpo topartage parole de Dieu oyo ezali maloba na Nkolo, maloba oyo ezali kosala biso tozala malamu na makanisi, na mayele, na etamboli, na nyonso. Yango wana tika tobenanga présence ya Saint-Esprit ezala na ngai, oyo ekobima na monoko na ngai ezala ya ngai te, kasi ezala ya Nkolo Yesu ye moko, oyo apesi pa ya Molimo Mosantu akoka kopesa ngai. Mpo yambo akende, alobaki na biso malamu: nakei, nakotika bino bana bitike te, nakotinda Molimo na Molimo Mosantu azala na bino ntango nyonso. Ye wana atambolaka na biso, yango toyebaka kokontrole bapa na biso na kati ya na se ya mokili oyo. Natondi na esengo na ntongo na lelo mpo ete Nzambe azongisi pema na bomoi, mpo kolala kolamuka eza habitude te, kasi ezali nde ekolo ndenge apesaka ngolu ya moko na moko. Tobebisi nyonso eza ya kolo te pembeni ya mabota na biso, oyo ya bafamille, ya batata, ya bamama, epai tobalela nyonso, tobebisi yango ya su na nguya moko te. Na nkombo na Yesu, bana na Nzambe, botelema na nkombo ya Yesu Kristo oyo azali mokonzi mpe mobateli na biso. Makila na ye ezinga biso, ezinga moto nyonso akozwa message oyo, makila ya Nkolo ezinga ye. Tika molimo na Nzambe ezala kati na biso. A chaque fois totanga liloba na Nzambe, tozalaka na esengo, kimia mpe bopoto. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nalingi to partager lelo na Proverbe 23. Proverbe 23, na bandi na 5e verset. Azali Nzambe. Nzambe, y'ozali Nzambe na nga. Nzambe, y'ozali mosungi na ngai. Naye kokumamela yo Nzambe, lokumu nkembo na yo. Nzambe, y'ozali Nzambe na ngai. Nzambe, y'ozali mosungi na ngai. Naye kokumamela yo Nzambe, lokumu nkembo na yo. Mpo ete ozali Nzambe, yoleki likolo na nyonso, Yawe, najali kokumbamela yo lokumu Nkembo na yo, mpo ete yozali Nzambe, yoleki likolo na nyonso, Yawe, najali kokumbamela yo lokumu. Nkembo na yo, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe na nga, oza Nzambe, najali mwana na yo, oza Nzambe, okotikala Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, okotikala Nzambe, akotikala kozala Nzambe na ngai na pasi na bisengo kaka ye Nkolo Yesu Masiya de Nazareth. Ye nde mokonzi ya libota, ye nde mokonzi ya nyonso ya bomoi na biso na se ya moi oyo. Yango lelo topartage na na bolimbisi napesaki bino eh, verset mosusu tozokende na, na proverbe um, 23 tokoti na, na, na 26 à 28 elobi na biso nini awa 26 elobi mwana na ngai ndimela ngai sepelaka kolanda ndakisa na ngai yeba malamu ete mwasi ya ndumba na mwasi ya mobulu bazali lokola mitambo oyo ebomaka bato Babomaka lokola bamiyibi bato oyo bango bakotisaka na nzela ya mabe bazali mingi. Balingami na Nkolo, oyo elobi mingi. Mwasi ya ndumba na mwasi ya mobulu, omoni nde bazwili bango baza mitambo oyo ebomaka. Me tokozonga mpenza na likambo oyo na ntango na yango. Balingami na Nkolo, toyeba kobanga Nzambe, totambola na kobanga Nzambe. Mokili oyo eza ya biso te, eza ya Nzambe Tata. Toyebi yango malamu. Tobotamaka, tokoli. Ntango okoli, nalobaka mikolo nyonso, makasi ebandi kosila. Soki batie yo, bazwi mwana 15 be ya 10 ans batie wana, na yo tata be mama ya 50 be 60 babi bokima mbangu. Nabanzi bana mike babanda koseka. Bakomona ke mama na papa bazokima ndenge mosusu na ralenti, kasi bango bakoleka biso. Na yango wana tokanisaka nano baninga na biso. Mokili oyo esalama lolenge nini? Nkolo Yesu amonaka mpasi lolenge nini? Oyo lelo biso tolingi kondima yango te. Malgre toza komona bilembo ndenge na ndenge, tolingi kondima yango te. Ezali nini? Mayele ekenda wapi? Bolimbisi bandeko na ngai. Lelo oyo monguna akotisi makambo mabe na kati ya mokili oyo ezali komema bana na Nzambe na mabunga. Tokende nano na Misala 2:24. Tokende nano na Misala 2:24. Acte 1, Acte 2, 24 elobi na biso nini? Acte 2, 24 elobi nini awa? Kasi totangi na nkombo na Yesu. Kasi Nzambe alongoli ye na pasi ya liwa mpe asekwisi ye, pamba te liwa ekoka kokanga, ekoka kokanga ye libela te. Wana nani, baninga na ngai? Solo David alobaka boye mpo na ye, Nkolo, ntango nyonso nakanisaka yo, ozali pembeni na ngai. Nakoki kobeta libaku te. Yango wana motema na ngai ezali kosepela mpe etondi na esengo, mpe nzoto na ngai ezali kopema na kimia, pamba te nazali kotia motema epai na yo. Okotika ngai te na mboka ya bato bakufa. Okolinga te ngai moto na yo nabeba. Olakisaki ngai nzela ya bomoi. Okotondisa ngai na esengo na miso na yo. Balingami na Nkolo, wana ezali nani? Kristo Yesu alakisaki biso ke li, e, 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 liwa eza na pouvoir te kasi nzambe alobi alongolaki mpasi ya liwa mpe asekwisi ye na nzela ya kristo yesu mpo pamba te kristo yesu liwa ekoki kokanga ye libela te toyebi yango nkolo akufaki nsima mikolo misato asekwaki abimaki na kunda lelo oyo nani yango akufa asekwa soki tozolanda ba faux miracle te bazokosa bato ya solo david alobaki boye mpo na ye nkolo ntango nyonso nakanisaka yo ozali pembeni na ngai nakoki kobeta libaku te mpo na nini lelo tolingi kokanisa nkolo te Ntango mikakatano eye, mpo na nini tolingi kokanisa Nkolo te, totya ye liboso ya bavi na biso? Olamuki na ntongo, osambeli Nzambe, Nkolo, batela ngai. Tala, naza na mpasi, naza na mposa boye, Nkolo akoyoka yo. Mpo na nini tozali kosala yango susu te? Tozali koluka na, na bonzoto. Tala likambo oyo David alobaki awa. Ntango nyonso nakanisaka yo. Ye azala kokanisa kaka Nzambe ntango nyonso. Bandeko na ngai balingami, batata, bamama, tokanisa kaka Nzambe na makanisi, ezala kaka Nzambe. Alobi, ntango ozali pembeni na nga, nakoki kobeta libaku te. Ntango yo ozotambola na Nzambe, okoki kobeta libaku te. Ata obeti libaku, okotelema mbala moko soki okweyaki. Ata kutu ozokaki, okanga pota wana ekauka. Alobi, yango wana motema na ngai ezali kosepela mpe etondi na esengo. Mwana Nzambe azalaka toujours na esengo. Ata mpasi eyeli ye, ye aza toujours na esengo. Mpe nzoto na nga ezali kopema na kimia. Nkolo akopemisa yo na kimia. Ata oza na mpasi, okomona ozangaki eloko ya kolia, ndeko moko abimi kaka boye aye kotala yo, amemeli yo. Ozangaki eloko ya komela, ndeko moko aye, mpo Nzambe ayebi ndenge asalelaka makambo na ye. Nzambe akotikaka bana na ye te. Bandeko na ngai, bozongisa makanisi nsima. Bapasi oyo bozomona lelo eza lokuta ya monguna. Ayebi ke ntango na ye esili kobelema, akomi pembeni oyo akokende ko na libulu ya moto, akende komela mai ya bololo oyo Nkolo abongisela bango. Azali kokosa, azwi bapasi, asopi na mokili. Biso bana na Nzambe tobosani liloba na Nzambe. Oli tozonga na Biblia, totanga bapasi oyo balobaki nini na ntango ya suka. Bapasi ekoya na baponami bakokwesama. Yango toza komona lelo, meme baponami basali na Nzambe ya minene bazokwesama mpo na pasi eleki mingi. Bayebi nini? Pamba te nazali kotya motema epai na Nzambe. Tya kaka motema epai na Nzambe. Tya motema na yo epai ya Nzambe. Ata pasi elekeli yo, kolemba te, tya kaka motema, sambela kaka Nzambe na yo butu moi. Mpo Nzambe akotika yo te na mboka bato bawei bakufa, akotika te. 27 elobi na biso, okotika ngai te na mboka ya bato bakufa. Nzambe akotika yo jamais. Nzambe akotika yo jamais. Okolinga te ngai moto na yo nabeba. Nzambe akolinga te obeba, mpo soki obebi bakoloba nini? Asambelaka, asalaka boye, sikoyo tala ndenge Nzambe asali. Non, diable azoya na matoi kokosa yo, tala ndenge okomi, tala boye. Lokuta ezali lokuta, ye bandeko na ngai, bolamuka. 28 elobi na biso, olaki, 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 Olakisi, olakisaki biso, eh, ngai nzela ya bomoi. Olakisaki ngai nzela ya bomoi. Okotondisa nga na esengo na miso na yo. Aleluya. Ezali mpasi mpe mawa na mokolo na lelo oyo baninga bana na Nzambe oyo toyebaki mpenza bazalaki fier kozala bana na Nzambe, lelo bango bakomipesa bato mpasi. Okotala ndeko, surtout na bandeko ba mama, makambo esalama na biso bamama oyo Nzambe apesa biso sagesse ya ndenge mosusu, apesa biso ntango ya kosupporte zemi pendant 9 mois, apesi biso makasi ya kobimisa ye moko aza wana ti okoki kobota oleli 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 okobota nzambe moko apesi aire na ye mwana abimi opesi bomoi obokoli bebe na yo banda mokolo ya liboso ti akokola ape lelo oyo okomi moto ya pasi okomi kosala bato pasi kaka yo mama mama akoki kosala pasi na mutu te mama fo azala motema monene motema ya mawa zala toujours pembeni na nzambe boyeba yango nyonso tozali komona oyo eza hasard te eza nzambe ayebi biso ayebi moko na moko na baproblème aleka tozwi nano matie 12 40 tozwi matie 12 40 matie 12 alleluya tozwi nano matie 12 40 elobi na biso nini mpo na koyeba ke hasard na makambo nyonso ezalaka te na mokili oyo nzambe ayebi yo na nkombo ayebi ke yo koleka nzela boye tala totanga na likambo ya jonas matie 12:40 balobi pamba te ndenge jonas as, asalaki mikolo misato na libumu ya mbisi ya monene se bongo mpe mwana ya moto akosala mikolo misato na se ya mabele. Aleluya! Sikoyo eza hasard ndenge eh, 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 Jonas asalaki 3 jours na libumu ya mbisi eza hasard te. Nzambe alakisaka likambo avant kuta ekokisama mpo ayeba Nkolo Yesu akoya, ye mpe akosala 3 jours na se ya mabele epe akobima mpo aya kopesa biso bomoi. Mpo soki Yesu akufaki te nde toza na bomoi te lelo. Nde lisekwa ezali eloko pamba. Balingami na Nkolo, totanga maloba na Nzambe. Toyeba ke Satan azali lokuta. Hasard ezalaka te na mokili. Nyonso ezoyelo na vie, yebaka Nzambe ayebi yango, akotikaka pe yo te. Azali toujours wana pembeni po asunga yo. Yo kaka tia mabolongo na se, bondela. Libondeli yango nde ezali fongola ya bomoi. Kaka libondeli, eloko mosusu te. Yo ndeko, bondela kaka. Bondela losambo. Losambo nde ezali suka. Totangaka Biblia, mama azalaki kotanga makila pendant 12 ans. 12 ans eza awa te, mais azalaki toujours na espoir. Sukasuka azwaki nini? Lobiko te. Mais lelo nani akosambela azela 12 ans? Azali te. Olingi osambeli kaka lelo lobi omona miracle. Bandeko yango tozali kokosama mingi. Tozwi nano Esaïe 53 elobi na biso nini? Oh, Nkolo Yesu aza malamu. Esaïe 53. Esaïe 53 tozwi na 5. Yoka Esaïe 53 elobi na biso wana Nkolo Yesu eh, oyo mpasi Nkolo Yesu amonelaka biso, oyo lelo tobosani yango, tozali kofingisa ye, tozali koyokisa Nkolo na biso soni, tozali kopesa ye mawa kuna epai avandi na loboko ya mobali ya papa, esika avandaka butu moi, alalaka te, animbaka te, aza toujours kointercede mpo na biso, tozopesa ye mpasi. Akotala bana na ye, azoka mawa, tala bana nakufelaki nakendaka moi na mpasi, tala bazokokanga mitema te likolo ya bisengo ya mokili oyo, bisengo oyo moto akomema yango azali te. E, mutu moko te, ezala oza na bamillion, ozala oza na bilamba boni, oza e, okende yango te. Mokolo ya suka kutu koyeba te, balalisi wana bazolati kolatisa biloko so ekotikala, bato mosusu bakoki kosepela na yango, me bozo comprendre te ke totelemela mabe nyonso, totika mabe, tolinga Nzambe na biso Nkolo Yesu oyo akufela biso na ekulusu. Totangi Efesie 53:5. Balobi awa batobolaki ye likolo ya masumu na biso. Oh, aleluya! Baniataki ye likolo ya mabe na biso. Amen. Azwaki etumbu oyo eyelaki biso boboto. Yesu azwaki etumbu mpo na biso. Batobolaki ye mpo na biso. Baniataki ye mpo na biso. Me mpo na nini balingami? Tolingi Nkolo Yesu te. Soki lelo oyo Nzambe abengi yo okei, yebisa nga biloko oyo ozalaki nango projet osala yango ndenge nini? Bofongola mayele bana na Nzambe, monguna azali kokosa bino. Babi Nkolo azwaki etumbu mpo na biso, baniataki ye mpo na biso. Oyo eyelaki biso boboto. Nkolo ayelaki biso boboto bana na Nzambe. Salela boboto na yo. Zala nango na kimia. Kanga matoi na yo, kanga misu na yo. Ata ozokende na nzela, omoni oyo kuna alati soki ndenge nini, aza lolenge nini, tu t'en fous, etali yo te. Yo kota kati ya motema na yo, zonga na makomi. Biso tobiki mpo na bapota na ye azokaki. Bapota oyo azokaki yango biso tobikeli. Biso nyonso topanzanaki lokola bameme, tokomaki kokende moto na moto na nzela na ye, kasi Yawe atiaki mabe na biso nyonso na nzoto na ye. Aleluya! Nkolo andimi mpasi nyonso mpo na biso. Yawe andimi mabe nyonso na biso, alati yango na nzoto na ye. Amitikaki banyokola ye. Afongolaki ata monoko te. Afongolaki ata monoko te. Balingami, yango nalobaka, tika ndeko asakana na yo, tika ndeko aloba na yo, tika baloba no mabe, kanga monoko na yo, kokipe na yo te. Nkolo Yesu atikela biso ndakisa malamu. Banyokolaki ye, bafingaki ye mpo na biso, me Nkolo Yesu atika kofungola monoko te. Kasi lelo oyo nani yango? Moninga alobi A, Yesu akomaki na Z. Moninga alobi B, Yesu abandeli akomi na W. Me bozotanga Bible te. Mpo soki botangi Bible, omoni bamama na biso balekaki liboso, tozala kobenga bango hey, mama mitika mpenza akoma kaka moto. Bayebaka, bazala kotanga Bible ya solo. Kasi lelo, lokola lelo oyo monguna atie biloko ebele ya distraction, moyen moto azwa Bible atanga ya te, ayeba makomi na Nzambe. Kasi Yawe atiaki mabe na biso nyonso na nzoto na ye. Tala bapasi Nkolo amonela biso. Amitikaki banyokola ye. Afungolaki ata monoko na ye te. Atikaki kofungola monoko te, lokola mwana meme oyo balingi koboma, lokola meme oyo bazali kolongola bapwale ya kosalela bilamba. Ntango balongola meme bapwale, alelaka, alobaka, hein? Na 8 balobi bamemaki ye na makasi mpe bakatelaki ye etumbu ya liwa. Ata moto moko te amonaki motema pasi mpo na ye. Oh, haleluya! Oyoki yango? Motema mabe ebanda lelo te. Ata moto moko amonaki motema pasi te. Me Nkolo Yesu ayaki na mokili mpo na biso. Me ntango bakangi ye, bakateli etumbu ya liwa, boyebi yango bien. Baponaki Barabas, baboyi Yesu oyo ayaki kokufela biso na se ya mokili oyo, oyo amonaki pasi. Moto moko te amonaki motema pasi. Baningami, boyokaka motema pasi ntango omoni moto na pasi. Yango nde eza bonzambe. Soki oyokaka motema pasi te, yebaka yango banda lelo eza bodiabulu, eza bonzambe te. Balobi balongolaki ye na mokili, azwaki etumbu mpo na masumu ya bato na ye. Azwi etumbu na ye, azwaki yango mpo na mabe na biso. Mpo abikisa biso. Bakundaki Yesu esika moko na bato mabe oyo batondi na bomengo. Oyoki yango eh? Bomengo oyo bozokufela lelo nayoki koloba na bino, ata oza na bomengo ya ndenge nini, ndeko na ngai, eza vanité de vanité, ekosala eloko te. Zongela Nzambe na bomoi, luka elongi na Nkolo Yesu, sambela Nzambe, sala bolamu. Kotia mbongo no liboso te, tia na Nzambe liboso. Bomengo eza na ntina te, mpo mokili oyo ezali ya Nzambe, eza ya yo te. Ata oza na bamilio na bamilliard na kati na ndako to na babanke, eza lokuta. Bandingami, basali na Nzambe oyo bazali konyokola bana na Nzambe, bazali konyokola bana na Nzambe, yaka na mabonza, yaka boye, yaka boye, me ntango azwi yango, eza ya ye moko, ya libota na ye. Bokosala mosala ya punda na mokolo ya suka, bokozwa etumbu na bino. Babi bien, bakundaki ye esika moko na bato ya mabe oyo batondi na bomengo. Ata basoki ke basali cimetière moko kuna ya kitoko ya bato ya mbongo, lokuta, eza pamba. Okende kaka na se ya mabele, ezali pamba. Bomengo eza na ntina te, me bonzambe yango eleki na nyonso. Balobi ata ye asalaki moto moko mabe te, mpe alobaki ata likambo moko te ya lokuta. Oyoki? Ata ye asalaki moto moko mabe te. Nkolo Yesu asalaki nani mabe na mokili oyo? Mabe nini ye asalaki? Mpe alobaki ata likambo moko te ya lokuta. Kasi Yawe amonaki malamu ete mosala na ye anyokwama na bapasi. 10 kasi Yawe amonaki malamu ete mosali na ye anyokwama na bapasi. Amipesaki lokola libonza mpo na bato bazwa bolimbisi ya masumu. Yango wana akomaki, yango wana akomona libota na ye ekokoma monene. Akowumela mikolo mingi, ye moto akokokisa makambo oyo Yawe alingi. Amipesaki lokola libonza. Nkolo Yesu apesaki lokola libonza. Andimi bapasi nyonso, ndenge basakanaki na ye, ndenge basalaki. Nkolo Yesu alobaki eloko te, andimaki bapasi mpo na biso, mpo biso lelo tozala ndenge toza lelo. Eza te ke tozala motema petepete. Tomoni likambo ndenge lelo ekomi nyonso baloge. Mpo nini ozwa bomengo, ndeko na ngai? Okende yango wapi? Okende yango wapi, molingami? Nalobaka mikolo nyonso, okoki kozala na valise ya bilamba ebele. Eske bilamba yango olata yango mokolo moko? Si obana ozwa kaka moko moko olati na mokolo, ekosila mokolo nini? Soki oza na 100 bilamba, 100 pièce, okolata yango mokolo nini? Mpo mikolo nyonso pete yango obimaka, mikolo nyonso yango okendeke feti. Mais quelque part bamosusu bazangi eloko ya kolata, bazangi eloko ya kolia, me yo oza nango, kaka lolendo. Nkolo alobi, amipesaki lokola libonza mpo bato bazwa bolimbisi ya masumu. Tozwa bolimbisi wana mpo Nkolo Yesu andimaki kokufela biso, andimaki bapasi nyonso. Yango wana akomona libota na ye ekokoma monene. Nkolo, ndimela Nkolo, Nkolo akopambola yo. Libota na yo ekozala monene mpo otangi liloba mpe olandeli yango. Nkolo alobi, akowumela mikolo mingi. Mpo na nini? Okokisi maloba na Nkolo, otosi ye, oyoki ye, olandi yango. Kasi lelo, mpo na nini bato bazali kowumela te? Mabe etondi, tozotanga liloba, tokomi kotyola Nzambe, tokomi kosakana na Nzambe, na ebele ya pasi oyo Nkolo amonela biso. Yoka Nkolo ndenge alobaki mpo na Nkolo Yesu na mpasi amonaka mpo na biso. Lokola mosali na ngai amoni mpasi mingi boye, moi ekotanela ye, akotonda na esengo. Bato bakomona ete ye azali moto ya bosembo. Eza lolenge yo ndeko, papa, ndeko, mama. Sepela, sala bolamu. Moi ekotanela yo, okomona esengo ya mokili, mpo Nkolo akosaka te, maloba na ezali ya solo, akomonisa esengo mpo oyokaki ye. Na ntango tozoloba lokola mosali na ngai amoni mpasi boye, ntango yo omoni mpasi boye, moi ekotanela yo, okotonda na esengo. Bato bakomona ete Yesu azali, bato bakomona ete azali moto ya bosembo. Oza moto ya bosembo, otosaki, otangaki, oyokaki, osalaki bolamu na mokili, osungaki bato, ozalaki lolendo te, ozalaki te ko omoni mutu ozo kotyola ye. Non, ezalaki soki omoni mutu motema no esali pasi, yango wana yo oyebi te. Me ntango yo omoni pasi, yebaka epai ya Nzambe eh, eza lokumu monene. Nkolo alobi bongo akokomisa bato ebele ya bosembo, baoyo bandimeli Nzambe, baoyo bandimelaka Nkolo. Toza komona bango, toza na basala na Nzambe, toza na bamama, batata oyo bandimela Nzambe, oyo bato bakoma kotyola, tala ndenge akoma, tala beba. Non, boyebi te. Mpo nini? Mpo Nkolo amemaki mikumba ya mabe na biso nyonso. Na 12 alobi yango wana nakopesa ye bato ebele mpenza oyo abotoli na maboko ya banguna. Yango tozomona, tala baeglize ebele, tala bato baza kosambela, me ezala parmi bato oyo bazotambola na limemi ya Nkolo, oyo bazosala bolamu. Kozala parmi ya oyo te bazoya mpo bamona bango, bazoya mpona bazwa, bazoya mpo bayiba. Natali bafilme na kati ya eglize, moto aye croyaka aye kosambela me azoyiba. Ntango mama batelemi mpo basambela, ye azoyiba saka me abimi akei. O oh, ndeko mobali, epai yo okei okozala malamu te. Natali na kati eglize, paster azoteya, me bakoteli ye na kati kuna, baye balalisi bango na mabele, baye bandi koyiba, bayibi batelefone, batelefone oyo ayai eza likambo. Mpo nini? Azoyeba lobi te, azoyeba te ntina atelemi boye. Eza ngai te, eza Nzambe. Nzambe oyo andimaki kokufela biso na ngomba Gologota. Tokumisa Nkolo Yesu. Tala komikitisa ya Nkolo. Yango wana nakopesa ye bato ebele. Nkolo akopesa, bapesi Nkolo bato ebele oyo, oyo abotoli na maboko ya banguna. Pamba te amipesaki ti na liwa. Nkolo amikitisaka ti na liwa, akimaki te, abangaki te, amikitisaki ti na liwa. Nkolo Yesu amitikaki batia ye esika moko na bato ya masumu. Amemaki mikumba ya bato ya, ya, ma, ma, mikumba ya mabe ya bato. Akotelaki bato ya masumu. Kasi lelo biso na okotela, so omoni moto asali mabe, yo moto aso bandi kokritike ye. Oleke okotela ye, olongola na libulu ya masumu wana, obimisa ye, non, yango te. Telefone bapesa kaka telefone okozwa, obandi kobeta, kobenga, omoni kingani, omoni ezalaki mama, papa, ozosala lisumu monene. Ozosala lisumu monene oyo yo oyebaki te. Boyebaka ke bomengo eza nango na ntina te. Lolendo eza na ntina te. Nkolo Yesu alakisaki esika moko te, alakisaki lolendo ezalaki te. Andimaki amona mpasi ti na suka, bahumilie ye mpo nini? Akoma kaka na suka, alongola yo na bowumbu. Sikoyo lelo tozokoka te, oyo eza kaka ya pamba ya mokie, me tozokoka yango te. Tobosani Nkolo Yesu, tosundoli Nkolo Yesu, tokomi kosala mabe. Oyebi noki eza mabe, mais non, yo oza na besoin ya mbongo. Oke opesi papa, okepesi mama, obandi kopesa bana na yo bakufa mpo na mbongo. Sikoyo mbongo wana yebi soki okende kolela yango wapi? Mbongo yango okosala nango nini? Eza mawa, balingami na Nkolo. Yebaka mokili ya Nzambe. Tosungana. Lelo nde lolendo eleki. Po bamosusu bakoyoka maloba oyo, aye patika bato kuna asala bo. Ndeko na nga, yo nde moto otikali. Mpo na mokolo wana bayebaka, na mokolo oyo ya suka, likolo ekofungwama, banjelu nde bakabola biso na bapagano. Na oh, Nkolo Yesu, mokolo yango ko bakokabola biso molongo. Baoyo bakozala na vie bakomona makambo wana, baoyo bakomikendele bakolamuka. Tokozala juge na masumu oyo tozoyoka te, basala Nzambe bazoloba tolingi koyoka te. Nzambe azwa lokumu. Totangaki na Proverbe 15, elobi na biso nini na oyo etali lolendo? Proverbe 15 12 elobi na biso, moto ya lolendo alingaka te bapesa ye batoli. Oyoki yango? Akendeke mpe te kotuna bato ya mayele. Bato ya lolendo, ata ozopesa ye toli, ayokaka te. Yango baza kobetaka mitu na mire. Ata opesi ye toli, ayokaka na ye te. Akendeke mpe te kotuna, yebisa nga likambo oyo nasala ndenge nini, alors que ezali mabe. Soki likambo, tuna ndeko na yo. Soki likambo, tuna mobali na yo, mobali na nga oyo nini, mwasi na nga oyo nini. Eza pasi pe mawa. Toyebaka yango, hasard na mokili eza te. Toyeba yango, bomengo eza ya Nzambe, eza ya bino bato ya mokili te. Soki okiti na 16 na 15 16 kaka wana balobi na biso ya malamu kutu okelela pe omipesa na Yawe, esika ete otonda na bomengo pe ozala na mitungisi na motema. Oyoki, eh? Bomengo bozoluka. Malamu kutu okelela na yo mama, papa, kelela. Omipesa no na Nzambe, esika ete otonda na bomengo. Tozomona bomengo, bazozwa bomengo ya masumu ya mabe, bakosala mabe mpo kaka azwa bomengo. Bamona yo mayele, basi babaloli yango. Okende, ezali bomengo ya ntango moke kaka. Balingami, bozongela Nzambe, bozongela Nzambe, totika mabe. Tala lelo oyo mabala ndenge ekomi, tala bacouple ndenge bazali kopanzana, tala ndenge bazali kosala na mabe. O Yawe, bazali kosala na mabe. Libala oyo Nzambe asala, oyo ebanda na Adam na Eve, lelo oyo ekomi ya mabe. Toloba soki ebanda sikoyo, toloba na diablo, hein? Po bokomisa yango ya diablo sikoyo, eza so ya Nzambe te. Po soki ya Nzambe, bolingo wana fo emata. Ndenge tolobaka, tobandi na mpasi na bisengo, toza na yo esika moko. Me lelo te, lelo yango te. Eza mawa mingi mpe pasi, eza mawa mpe pasi. Tobongola mitema na biso. Tobanga mokili eza ya Nzambe. Tala bilembo ebele ezali komonana. Bilembo ezali komonana. Nkolo aza na nzela. Tala bandako kodinda, tala bamai, tala makambo ebele oyo bamama bayembaka. Soki bomoni bilembo ndenge na ndenge, koya na mwana na Nzambe ebelemi. Soki bomoni bilembo ndenge na ndenge, koya na mwana na Nzambe ebelemi. Tango yo, tango yo, yo ozwaki libatisi, yo oboyaki masumu libela. Sikoyo, sikoyo, yo okomi lisusu nde kosala masumu, okokufa. Soki babandi kokanga bandimi na Nzambe, koya na mwana na Nzambe ebelemi. Soki babandi kokanga bandimi na Nzambe, koya na mwana na Nzambe ebelemi. Boyokaka yango, boyebi nzembo wana te, eh? Bana, bana mike bayebi te, mais biso ba generation ba nini oyo, ba age na biso toyebi yango. Banzembo ya mama azali koyemba, bilembo yango ezomonana, bilembo ebele yango ezomonana, me bolingi na bino te. Mwasi akolata respect eza te, eza pasi. Mpo na lelo tosuka awa, bongo tokokontinue mpo na bacouple. Merci mingi, Nzambe apambola biso.